Mais dès qu'on a butu,
Nescoler, bonjour, ça la cérémonie à Bino. L'un de vos yeux de Gorodoana a déjà exprimé à Yamoutouane Bokanga qui Angoana. Alors, si quoi, tant qu'on est aux yeux, il y a l'eau qui est là, Ngombe, Bobetti, il y a l'eau qui est comme ma cause. Alors, l'un de comme ma cause, aux autres, c'est quoi? Lobby, à qui de même, Nazamba, à qui de Koko, et Nanjete Mbila, comme ça, Balo, à quoi est Nanjete Mbila, Ngonde à Koufi. Alors, lobby, à soi, ma fièvre, à qui de même, à l'hôpital. A quand de couffre na hôpital pour baloba ke azwa maneke malade ah alors si quoi y a des fait qui ne ressalle accident OK a qui ne ressalle accident pour baiba ka couffre OK ou bien lobby azwa voyage a ça le voyage a quand une place telle pour baloba ke ah ba sali accident na camion mais y a quand même ta couffre na camion wana pour baloba ke a couffre ki na camion wana bilo da se bukanga ki OK ça ke des angoules OK alors si quoi yo ce qui n'a nous a couffre tena ndenge ya ki accident ko ne pe bino pe moi bolia ye pe exacte alors ce qui ne beaucoup Alors, tu as besoin de la vie de déjà ma campagne est déjà exalée. Il y a un peu de soukayibi, tant que tu as un peu de soukayibi, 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 ya kozoa babiloko wana otseye deja makoso lbokangiye alo tangu nde bokangiye alo tangu nde okoyoka kuna kufi apeni bino na butu wana nde boloza ndela service alo bokozoa moyi mbwele moko bokena ange de prière supreme alors bopesiye keno ndenge na saboye ngai kuwa Pemba mwana woyo neve na ngai na ye kupresente soki nga na kufi yende muto akore remplacer ngai na musala ngai ndenge basala alors ce que ange lui se fait à partir à jui donc baba image na yo à jui déjà ba makambone yo ce que oh ce kakufi déjà kaka na place wana il faut bâtir yo bagar alors le coup là yo ce que yo kaka 666 ah deux place wana de asala ka bakache alors comment on donc yemoko à jui moi il loko bombo kaka ya boye kaka nde achaka boye ce ka sali boye Donc, il y a un indicateur qui indique la puissance aux anango. Alors, tant que vous avez un saliboye, vous avez un amoni, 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 mais fonction avez un amoni, vous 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 avez Mais Moussous Azandoki, mais à quoi y a-t-il les cambés à 2 km? Moussous peut Azandoki, mais à y habiter moi et au Kangilamou. Il faut accueillir. Vous pouvez préciser ma bataille au Landabiso? Ok. Au lit à combien de personnes? Bon, il y a un gonalo qui n'a pas 65 personnes, à part Bakrim. À part Bakrim, il y a un temps où nous avons des camarades, des patrons, des bazako solennels, des Moussous, des mandats, des bakissi. Tant que ce cas, il y a 5 personnes. Alors, pour qu'il y ait un gonalo qui n'a pas de temps, il faut que nous ayons un prince. Camion sur lequel il y a accident, tam sur 5 morts, ou bien tam sur 7 morts, tam sur 10 morts. Alors, je suis un au calengo quelque part. Il y a un code et il y a un code de Nazareth qui n'a pas de Nazareth. On a un code de camp. Qui n'a pas de code. Alors, il y a un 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 code. Ndengo za na pare ka o ya telefone so ka antenne ezate telefone moiza na valeur ezate alo telefone na valeur na valeur il faut antenne waneza alo bisunga yi siko ki nyumba wane ngo ndilukule ezaki loko na ngai ya antenne alo ayiloko wana tangu nde ozana ngo nde yango nde zo pesi yo puissance ya valeur ya kisonsere donc réunion yo yango wana alo parti na longola ki yango alo siko yo Na koma kaka donc boye kaka moye siko ya kosale so ba makambo wana ezate. Olongola kya mondingi beta na lisolo, olongola kya mondingi. Peza liyo api kinyumba wana. Ah, mbo kinyumba wana na yako za na susi ndenga na bombi batebele. Talaka de fe mois se ngai. Bo siko na a jona za na ngosi na leki deja ba 40 pona bota susu passe. Alo siko ya sala kingai mawa il faut na dégager ba makambo. Donc faut boire kaka ndo. Ah, alo siko na kendi kukuta na zaki na chance kukuta na basale ya njambi ya kimbango. Na explique bango ba makambo ke ngande na zabo na sana posa na sale la njambe me na sana makambo moko ya soni penja mpe na sana moyi loko o ende ya famille pesa ki ngai poto na zo mayo ko bombe la famille me na mikolo na sale ntaka na ajo na kombe na ngo na za deja na mayel
namoni pona fan de source na makambo wana ezo sala nga passe yango na zo luka isika comme ça na zo moyen ko dégager ba makambo. Alors musale nzambe wana papa pasteur wana yebisinga ike no biso pasteur Kimbangiste ayebisinga ike no biso toza pasteur ya église kaka ya Kimbangiste te mais toza ba pasteur ya mukili mobimba. Donc soko yebu tubie oyé moy okotoko yamba yoka mais binu ba sorcerie bozaka na habitude même obandini okolo baba makambo mais moi yo réaliser ngo exacte. Alors soko ndenge oyé na yobo tangu soso okokende okozana ba contact na ba makambo na binu wana moi soso oyé na yo lususu exacte. Mais soko sali vraiment na ndenge moko vraiment ya réalité ndenge yo ndenge solo parce que même docteur azaka na souci ya kotete muta malade soka mi pesi ba tete. Mais ceux qui docteur amoni malade wana zo tete ya azi mi pesi pone ko tete mais muta malade zo nenge soka kufi eza fote ye moko ya malade. Alors ayebi singa ndenge na lobby papa merci beaucoup na bandola. Alors papa pasteur wana pesi ka ba principe que na tongo oyaka na losamba. Mm-hmm. Na poko pe oyana losamba. Mm-hmm. Ba papa oyende bambuto ende bavande kananga ba toza ko kokate ba mususu bazana voyage. Soko ba ye ndeto ko vande le kambo ko msana pesi yo le kambo mbala moko solution. Mm-hmm. Alors tina zo ko lande pe na tongo na kei na zui le sambo na poko pe na kei na zui le sambo me na zoko kende kidanga kolala isika na kende kolala na bachela kuna alo sikoyo na sutu kaboya pe 3 jours oh eh mwana bambuto to sako zela ba witin kamba ba ye bazaliawa alo zela to zoko te landa ko komse to vande le kamba nayo ba pese nga mwama ya kafe na meli na sutu kaboya ba bengi ngai place na zalaki ke yaka na ke na vande ba ye bisinga bo mwana lo baba makambo yaki kokutela ngai na ndako po bambuto to zako zela ba komi awo alo bi oui merci beaucoup ba papa ndenge na zaboye na zamuti ya secteur bula na kombola ngai papa pop mais na bota mana kindoki na kate kindoki ngo na sale ngo mikole bele tibo zo mona ngabo na saka kandoki mais le kambo ezo sale ngai bien te pona zolinga na sale la tata njambe mais soki na zana ba makambo yo moye zate bon na zaka na ba jumel ezo mona ba distance 600 km na zo mona ka na mikole zo ya Saint Esprit le ko sala po azwa mukili na ye bon tangu pe anjili Angelus Supreme le ako kanga manda biso pe to sale la kana ye to ko kanga alo yangonde na moni eza bien te pona za suna ba makambo alo yangonde binu ba papa na zana makambo o ndene famina nga pese kinga na sale me na moni ngo eza bien te nanga moko pe na zandoki me na moni na kate kindoko na zana ngo pona vanda na ngo nchamba ya kukuta ngana ndengo penza eza pass atete tina zolo babo edese na sina koma na ba regre bana bakufa mwasi pe akufa na zo mona baninga na ngaba sana basi bazana bana bo na zo tala bana na ngana ba bana o babota makene ba ash moko baninga na ngaba zo kabana ya kotinda mimi ma yake ni kotokele mengai na ash na zana ngo anteke pe bato bazaka kubanga ngana zana mbonge pele bo na yako mona nyoso wa ne salinga imawa na ke kukuta basale njame na sipeke bango bango balobi mbo soki nde oyena makambo ne okotubila wa oyena biloko ne wana poto baby sango yokaka na lobimbo ça va merci beaucoup le kulu boye bisinga ndenge wana alors na laki bango ke dans une semaine obie de deux semaines boko mona ngai na koyawa po na kendeki nani ko sale ndire mi ba mo mission alors comme ça tubona ko tambule na yenje la mokote alors tangu ndena wute kila bachele wana na ke timbo ka moko babenga kansion na kiti na sioni wale na kena batwa na sombi libumangulu libuma sombi libumangulu ah libumangulu o ya kati wana mbo deja tangu to somba kabambisi na baba twa deja to zakana bapete na biso o ba yeba ka kevye so ka yebi si biso boye donc sank azana makamba zo sala bo po ba mususu ba sala kana baba twa ro bateka bangulu bazaka pe ba tope ya ba esprit okay alo sikoyo petit wana le na pesa ke ba commande wana keno petit na witi chele sikona zo kota mboka na zana posa ya libumangulu lobby na kolongwa au na ba diesel o ya moyi alo na batongo wana le boko boma o sele ngana preparation ya kolongola ya libumbu wana na zwimbongo na pesa ye na batongo wana ba never wana zo kota mboka deja petengo se akanga ki deja na chasse na zwi chasse wana na matina kamyo ti na mboka na biso babenga kapula nako na komi ko wana na ba 17 na ba 17 wana pemi verba 19 kaka ya butu sikona kende kite na ndenge wana topitu makaka wana
nandenge ya kopumba wana ya esprit ya kidogo na kende kinanga siko na voix normal po iloko nde na mema ki ezali iloko moko ya voix normal po na kiso kinyumba ezali kinyumba ezana ko po kinyumba zaki ko bomba manda bisimte mobo o nde ya kala babisimte moko ezaki ko bazaki ko kundela batu mais siko ba place wana nde mboka ko ma place mususu simte wana nde ba simte o ezaka etondi alu ba changer simte place mususu alu siko simte o ya kala nde kunende to bombela ko babiloko wana. Donc vous qui nyumba donc on n'est pas bomba qui code OK OK qui nyumba ndi code OK voilà alors ce qu'on a que kuna na tunie mama pemba kuwa yepe donc tanga zolo donc soko nano yebi ba makambo wana te ko tambler aussi yo alors tanga alors bin dingo wana ndi siko apese signal yo yebi se ba makambo yeli pane mama pemba kuwa na yebi ke batika kiyo pala ngai me benza na zozo atemi kolo na zobot sana na famille tale moi iloko na yeli yangoyo oliana na pozo moyeko longona na mwa basusoza nango alutangu ndia sali ndengo wana esili wale siko sini wende na bimisi awa o ndia akondimileke as parce que asale kana habitude soka moni mutu na yebi ke tamso ya kotikela akosa na moi isengu yangonde metau ndio opesi explication wana soki réponse ndeko kenende mukol mususe we landi asiko ndenga zubi loko wana azoliana. Après, il y a 3 jours, 4 jours, na 4e jour, na y na un autre. Si allié déjà un autre. Allié Libumangou. Allié Libumangou. Alors, tant que allié Kengo, il y a un autre bien bien. Il y a un autre qui est un autre. Bien bien. Il y a un autre na est place autre. Il y a un autre qui est un autre. Il y a un autre qui est un autre. Famille, dar dar. Alors, bon, on est sauvé. Pour le bon commerce, il y a un autre qui est un marchandise. Il y a un autre. Alors, il y a un gros qui est bon. Alors, tant que la salle qui est bon, à juste quoi, banini wana ba libumangulu wana alienyo sesili na zui ba saki na kotse na kangi. Alors tangu ndi aliaki libumangulu wana yangonde omona kalukula nguma. Nguma sio kameli iloko ya makasi ndo azakasu na tayo kubunda. Te meme okeko simba yeboye akosali iloko mokote. Alors comme ça na zo moye ko memele bisiko to zaki ko memaye. Do po memaye pa pasteur. Pa ba pasteur na chen. Po eza mo distance. Ba distance ya ba 50 km. OK. Alors, il y a un calcul pour les gens qui ont été en train de se faire. Il y a un camion qui a été en train de se faire. Il y a un camion qui a été en train de se faire. Il y a un camion qui a été en train de se faire. Il y a un camion qui a été en train de se faire. Il y a un bakasade. Na bimiti bamboka moko babenga kimangebele. Kimangebele wana bimisi ko na prince. Na tambuli lisusu kutina tipe. Na tipe wana katse tina paroisse kimpangizi. Tande na katse kina ke kukute na paroisse kimpangizi. Je suis un peu pasteur. Je suis un peu comme 17h. Je suis 17h. Je suis un peu comme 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 batuninga ndenge nini bangana lobe ah papa kaka makambuka ka onde na ebisa kibino yango kaka nakotala susu na simate tala misale onde ya misale mabe onde nyo kulinga ito ni yezangi singa na bana yango onde na za susu na posa ya misale wanate donc ndenga na ebisa kibino na yepona zoluka lobiko balobe bon merci beaucoup na likambo osale to sambili wana bazuima ya nkamba babua kingai ti basilisi. Balobi mbo zelana tozo zongi so réponse bango moko bambuta basangani baya ko zo réponse que non il faut to monde nani lo kongo est-ce que to ko komona nga lobi oui pas de problème papa so ko yebisa ke bolingo bomo nango pas de problème ndenge de zena netazeye akosale so si lo ko moko te ti na sali ndenge wana na ke ko fongola chambre na zaki ko azalaki nango na bimisi ye na libanda na fongulie basaki na fongulie basaki na basingo na kangaki ye. Na teli misiye papa, ateli mina ye peja. Azo sale kaka kingo boy. Azo sale kaka kingo boy. Azo pina bambongu nena ba poche na maboko ne boy. Zaki na meme ba pli de 5000 franka. Bon bambongu ya dolari zwa mena kana kisi na bisote. Na kiso sile mbongu ya dolari zwa mena kate. Me mbongu kake ndezo zwa mena kate. Oye kaka ya biso, fana biso ya Fankongole. Oye ya Fankongole. Ya ngonde azayaki nango. Alo tangu ndela sale kintengu wana, ba papa ba lobi, eske toko kuzo ye foto ngano lobi. Pas de problème. Même une photo, il y a une photo. Il y a une photo sur le côté.
Après, je vais faire une photographie. Photographie, là, je vais faire une photo. Ils ont raté, ils ont simba sur terre. Parce que ils ont eu l'eau comme côté, ils ont eu l'eau comme côté. Alors, si vous avez un peu de papa, papa, pasteur, vous avez un peu de kamba, vous avez une photo, vous avez une place à Salaké. Après, photo est kangie. Photo est sanatier. Alors, tant de temps, vous avez un après ça, balobimbo ça va kanga na kangi sous na zone c'est ndao. Ba papa ba yako zo décision que en tout cas il est loco. To moni ngo ezana makile belé. To moni ngo ezana ba minyumba belé donc abombe parce que même bato na zaki ko bomba. Ba esprit wana zaki ko bomba bana iloko wana. Makinyumba. Parce que soko zo bomba bato zo yeba ndenge ko bomba la esprit wana te. E ko cheyo li bomba ou bien tamu soso komi ko lobo na bomba ke intel appel l'état kangio. Alors siko ndenga na zaki na iloko wana. Kinyumba wana yangonde soki ba espio ata mususu na place mususu accéder salami ba nini wana ndena zaki uzo wana ba espio ya batu wana bazaki kukufa na ba accéder na zui ba espio na ke kubomba place wana allo ba chauffeur mususu ba sala ka ba accéder ba prince ba ta mususu ba regata ah tangu kaka ba ninga na ba kokoma place asali accéder ba zore regete mais place ya pamba huyo yangonga kande asali li accéder nde ba place wana uzo mona ke place pamba ye chauffeur amone ki ba makam yangonde esenga ka ifo memba chauffeur siko soki koyeba ba makambe njambe sino ba yeba ka ba makambe njambe pon njambe apotisha ka bango metale ka ndenge tozaka ka na ndenge ka ya yalisangaka ka boye peza fortite pon njambe soka bengi yote yemo ko pass meme ngai na yeba kiteke na kozala bo kinyumba maramuko ah kinyumba bali biko fobo kene nayo ah il faut il na bombe na bombe ya ndako ba papa ba yebi singa ka ntuka decision ndenge to komi to jui decision il faut kende ka kankam pon ndenge po za wana na basinya makilo ozana ngo il faut koma kankam ti babongisi voyage balu to luki camion to zui camion timbanja ngungu to komi na mbanja ngungu na mona kaka camion ko ti bo to tell me place mo place mo boy o il faut ko pesa ba mikande ki mbangi po basinya o njele ke den kamba ngo bazo benga ngo njele loya ah njele loya o njele loya o njele loya ke den kamba bande na sali ki imagine ba niveau biso oya ya territoire na biso ya chel na province na biso oya ba Congo oyo ya matadi oyo penza na zako yeba penza chelo ya kende nkamba te soko muninga na ngai ya sorcery bien muninga na ngai ya magie ayeko yebi sanga ya yebi nkamba wana di domaine na ye mengai na di domaine na ngai ya sorcery na zako yeba nkamba te parce que même par roi so ya kimbangu ndenge zaki na ingreja pa bazo semble ba place moko ya salité to zako kipe mingi mingi te ba makambu wana alors ti to zui camion tokei tiku na nkamba ta to koma kina nkamba tokaenda kokomela na ndako moko babenga ka ndako ya bana viongulu viongo ala ndako ya bana viongulu viongo wana eza biro moko basambi saka mtu sio kiba makambo nini na kendele batuni ngai papa oyele wa makambo nini nani loba ah papa ntuka ndenge na sabo ye na sala ba makambo ezo sala ka pass na sala makambo ya kindoki me makambo ngweza kana soni pona kuloba alore po maisa kasoki olobi ngo okukufa soko olobi ngo te donc evande leyo na sey motema tina liwana yo alisikoyo soko olobi ngo okukufa me ngana moni meme na kufi me il faut natika na ngo malamu kaka meme na kufi me soki na lobi ngo malamu kaka na loba ba papa wane batuni ngai ah mwana owiti wapi ngana lobi na witi na chele na zamu utasectable nako ah me osali makasi pona kokoma wa ngana lobi papa soki nzamba pona ki kenaza le mutu na ye yangone na sali makasi nyo pona kokoma wa ah merci boko banani batu ba conduire yo pona ko yao oba pasteur a chele bango batu ba conduire ngati ko ko yana ngao ah merci boko ti balobi sinya wa na sinye bazui papa wana bake ko laksa papa lero wana tale kaka na yebi langate ponga ina zake ukipelanga ba makambo ya ko sambile te ti babengi singai tie papa pa na fukami papa tuni ngai mwana oye ko sani na wala kamana lobi papa vema na zana makambo moko ya soni pona ko loba ngoye pesa ka pass na bota mandoki na kate kindoki na sali ngona mikole bele ba 40 na bomi pe na sali pe ba crime bele me yangona yeko kimila pana yo papa yebi singai mwana banda lelo ozala kimbangisi ko zongela lususu te ndengo za wana meme esprit ya mwasi no yelanda kayo bisika nyoso za kokende donc esprit moi sino yo esako lande yo meme au nende na nkamba donc ndengo za wana ko sala black te parce que satan akomi maka akomi na kande pana yo ngai merci beaucoup papa bon kende na kotindi lo basale njambe bakoya ko sala so yo merci beaucoup na zongi ti sikande na za ko vanda
nandako wana ya bana viongo viongo na lali susu to lamuki na tongo fer ba 10 heures ba tindilingai ba sivaya ba yako swangai na ke na côté muzolé isika kistome zalaka côté muzolé na ke ko côté ba pasteur nde ba sakuna ba saki plus de 6 na fuka me yonde papa pop ngana lobi ngai papa pop ah siko zana makaboni na koyebi sebiso ngai ba papa na zamu tachela mena yewa na makambeson na bota mandoki me misala wana na zolinga ko lususute na zolinga na zale panjambe komsa njambe ali misangai alors siko yo ndengo ye panjambe ali misayo siko yo ngana lobi na iloko na sale la konde batikile ngana famina ngai na defeno ko ngai onde akufa iloko wana ebomi batebele et bon, 165 personnes, na yen ango awa po bino batanjambe bo sur lango décision. Balobi bo ça va si ko ezawa. Na lobi soko pesinga ba Sylvia, tokene na place wana za ngo tokozoya tokoya na ngo awa. Na eza na place wana zo lala. Bo ça va. A pesinga ba Sylvia, tokene ko zango. Toke tozu ngo to ye petit place bazalaki, ba pasteur wana. Tandi na koma ki wana na fuka mi, na lobi papa pasteur loko ngo yango. Ah! Bo fongula ngo. Na fonguli ye na basaka wana zareki na fonguli ye na telimisi ye. Ba mouni ye kaka leri kaka zo salabo ye. Leri kaka zo salabo ye. Ba pasele wana ba zui mari ba buwaki ye. Nga pe ba zui pe mari pe ba buwaki sika nina zareki. Ba lobe siko zane likambe koloba. Gane lobe. Ah! Papa pasele. Na zane likambe koloba. Me mama pemba kuwa. Ah luka ba kamaradi ye mususu. Nga pe na zo luka ba kamaradi ye mususu. Na ye bike batika ke ye panangai. Na bon pona so moye ko bombe le ka famille mais mi kolu yo so to vande ni vraiment chambali mi sangai ya kende na yenga pe na tikala na ye ba pesi nga kesho bungu bungu asana ngo na lobi bungu asana ngo akende ngo poso ko longo li mosi na libala ko kanga so babiloku na yete poso ko so kanga babiloku le sanke poso na ye silite yango ne na lobi akende na ye ti na na mibwa ki na se na zole ba passer ndel tangu nde ba sale kidengu wana ba kangi ye place wana ba meme ye ba ke kutumba iloko ngo soki place nini ba kendi kutumba lango ngai place wana zolela na zolela ba yebisi ngai ke mwana lamuka kolela susute lamuka kolela susute apena lamuki ba zui ba mai ba chinga na ba miso ba zui ba mai mususu ba melisi ngai ba yebisi ngai okay ndiko sokula tuafo na zing alo oyebi na tununga na lobi yamba kambale liboska na ye awa bo il faut bopesa kaka mutake ndiko tika ngai ba pesi ngai papa Sylvia amemiga iti na tunungu na maya nkambo sokuli kuna tofwa na kena na tunungu na sokuli na kena si, na zing alo leri wana ndesi ko na zo yeba ba makambo yonsi wana ayebi singai ke ndengo sokuli bo sava na mon na zo mona nga moko njoto ndire zo mona kaka ndire mo sava ti tongo su setani tongo su setani na ke su sokoli tongo su setani na kesu ko sokolo ti twa fo e ko kaki twa jura ngo e ko kaki ti na bandu ko fande kana nkamba tande na zo fande na batongo na e ko sambela na bapoko to e ko sambela ti ba e mo na ndambe ko kaki ape ba papo ba kende kina ngai ba yebi senga no papa se ape si biso njela to ko ko kende na biso to kende o kende pesa papa mbote na ke na fuka mi papa ngai mwana no papa poba na ye depuis na ye ba makamu yoso na tubile awa na zo mona nchoto sava ah papa ye bisenga pe na moni ke deja komi deja sava yangonde na pesi bino njela po bozonga ah merci beaucoup bazui mondambe bilamba bazui mondambe mbongo ba pesi ngai to zika namta pesa kiyo ye papa papa ken papa simu ke banki anga ba pesi nga mwa bilamba na ndangu mbongo ba pesi ngai alors sali ndengwa na kiyo munye ndengine bo papa na ndengina mona kiye papa vema azamu tupenja ya kosaka na te azali njambe papa ndengina mona kiye zala munye nzambe na ndenga kindoki te apenje na munye penja njambe na ndenge mboko ya kinjambe paske na makambona zale kene ngo saka zake muninga na ngaso siri alinga ka kokate okoko comparer na Lucifer ono bande bomo kasko donc moye zate na espola zale ngo moye zate pour les salaires, ceux qui m'aiment, quand ils battent, bas salaires, quand ils bas gouvernement, ceux qui salent même, bas crime, bien salent des tourments, il faut qu'ils m'aient une ambassade. Ceux qui m'aiment ambassade, moi, bas kangourou sous ces attes. Il y a un gars qui a jamais grandi, mon tas salé la kangaï, n'a qui ma place ou un commissaire salé même, mais celui kanga, moi, y a mon kangourou sous ces attes. Pour même ambassade, n'a eu zalim kam. Zelanam. Pour nous, qui m'aiment qui n'aie,
Na église catholique. Mais pas nous qui na une église catholique. Bon, na église wana mbo batu mususu to yabana ki bazape wana. Ataba mususu zo yoka za musale njamba, ata mususu bazaba to na biso. Parce que ngai ya parti 1987 to yako be sala réunion to bimisa ki 6500 pasteurs. Ah, on a province dans le Congo. C'est là, non. En 1985. En 1985. Tu as salé qui réunit. Tu as salé combien? 6500 pasteurs. 6500 pasteurs. Oui. Le pasteur, on a dit qu'il n'y a pas de l'église. Le pasteur, on a pas de l'église, mais il n'y a pas de l'église. Il n'y a pas de l'église. Il y a qu'on soit battu. Tu croyais que Bazo semble là, pour Bazo, moi, qu'on renforce, mais ça là, il y a un disciplinaire. Oui. Voilà, batata na ba mama ya solo ezali makambe belé otoy ko mona na makambe nso ezali koloba awa oyo nga na retenir lelo ezali nini ezali ete muto asambelaka satana ko kanga ete ezande ngona soki muta sama saint esprit muta ko kanga ete oui expliquer na musuni ya muto soki boli yango boyoka kango ndenge nini mbo musuni ya muto penza ndenge ngai na li yango mekole belé. Ce qu'on a dans la case, c'est pour les gens qui sont passés. Alors, les gens qui sont passés, ils ont dit qu'ils étaient en train de se faire. Ils ont dit qu'ils étaient en train de se faire. Ils ont dit qu'ils étaient en train de se faire. Mais ce qu'ils ont dit, c'est qu'ils étaient en train de se faire. Ils ont dit qu'ils étaient na mikuwa na ye lero zoli yango na musune na ye mwayo mwona susu makase za te lero zoli yango. Donc guya mtoto wa mtu zaka ndengi mwona ngulu. Ndengi mwona ngulu. Me mbisi ya mtu eleki gu. Eleki gu lero zoli yango. Paske lero zoli yango, yango ozo sumba ngote mepesa ka puissance na njoto. Me ba maladi po ozo wama na maladi pasi. Yango mwone kabandoke po abela eza kamo pasi mi. Donc nous avons kindo qui n'est ingai beaucoup collé ingai. Bon, dingue nous avons kindo qui dingue osa boy na koko collé ayo, mais dingue beaucoup nous consemble en chambo osa lango. Donc tant que quand osa wana osa na dingue musus. Merci à ceux qui sont venus pour ce pela, mais mingi balobaka, nous qui sera dévoilé secret à oumela ta kufaka. Oui. Parce que yo bandeko to bandeko baza bandoki, bazo mona na télévision. Oui. Bah oui, au salon ma bête koko oumela te peto kufi. Bon. Depuis la tika mama kambona sali mo mikole bele na zui ba conséquences bele mais ici kana yako kimila nchambe onde ya solo onde o ya bombinga yi o onde ya leki sosiri yango onde ya bombinga do bando ki wana ba ko sala ngusu ilo ko mokote nchambe ngo nani papa simu kimba kanga na kamba ba te bele ba landio ulobi boma ki mwasi na yo oui boma na bana na yo oui boma na ba leki na yo oui boma total 165 personnes ok. Est-ce que milima batuane la ndakaote? Bon milima batuane na lere ne ya kala onde na zako sale ba makambo na zako za langai na place. Mais si kona mukolelelo ezolanda ngate. Omona ngu pata omona te. Ari na mona kangoso. Ali yango ne na koma kaka chaque ta na lusambo ya tongo na zali na lusambo pe ya poko pe il faut na zolanda ka kosambe. Na zo sale pe mingi mingi na bande ko langa ya kimbangiza. Donc wana zalo kola protection. OK, OK. Parce que yo muto soko changer milieu, il faut otika ba camarade yo so ya kala. Okuta na bauna nzela bona moyi ne to tambulinga nayo na moyi. Okuta na kanabiso ba mususu to sala na bango isika moko. Po musalo ngundenge sali na sali mingi na zape na batu bayebi ngape na zape na bato na yebi. Omona na bango. Tokuta na bango to bona na kame masolo za kasute po masolo ngeza kasonit. Za masolo ya butu. Okay. Soki boli bobo mamutu. Oui. Bobo melage place ni. Ah soki to linga to bobo mamutu nde lele kaka de okena ndako na ye. Tangu ndio sali okange na kingo boy. Ne il est connu zaka na luboko ne biso de gorodo. Alors parti de gorodo na yelere de zoami esprit na yede ku yango wana. Oko kene tena ndako ya mutu po bo maeka kande. Wana nde basasa nde basala kande ngwana. Me biso ba sorcerie il faut kene na ko simbe na kingo. Donc yo po banon ko bomela na kingo. Ah ngai pe soki na simbe na ko kingo boye. O mona donc tangu siko nde to bimi. Alors siko tangu nde to komi na place on to zako benga donc chambre ba majinoa. Alors la chambre imaginaire wana kune des akashese ya kobom. Le kule babatoire obomona kala moyi. Ah do bomi makape mu babatoire. Ah parce que ngai na kisosi onde la zaki na kozala ba 24 malin. Ba senga si silende ba 105 misère. Donc na zaki ndoki moko penda. 105 misère. 105 misère. 56 silende. 56 silende 105 misère. Okangi mutoa. Alors siko na 56 silende wana zokoloba wana ezali ba puissance nga ya moyen de transport. Alors ba 105 misère wana ezandire ba onde. Na koko fungula radio, na koko zwa meme Kabinda, na koko zwa meme France Inter, na koko zwa meme Okapi, na koko zwa meme Fiki DC. Na mouni na cicatrice a mouni na mouni. Cicatrice ou kasi musalo na salite. Na za deja ancienite na musalo ya kisosiri, alo tango nena salo ngo mikolebele. Paske meme mbise mutulere za kikotoka na njungu.
ngali na zako zela na loteka bacha na sana kaka na moto wane zana ngoye zoto kanga deja na zolia et puis na ndenge na zako fina bat mususu mususu tam su na zolia yete na zoka nga yete pona lia lia mais na kenga kutungisa na buto pona ko fina ye na ndenge na zako fina ye ndenge na sali mikolebele yangondo omona na koma na sikatiso donc nous pas nous pas na ko fina bat yangona loboko na yo déformé ko na ipite caméra za ko tala yo ce qui caméra ko filmer yango pena loboko yangondo ngezali yangondo ozomona yo so esa différent ozomona même place yo. Et ça, déjà différent. Alors, ce qu'on a dit, c'est qu'on s'assemble, on est au monde dans le volleyball. Mais je suis basé dans le monde, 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 dans le monde. Alors parce que bila kan yo sanjambe total la kango eko kapsanga mate to yako ngai so seri na yoka kina 2000 ba passer ndenga bazako ga o 2000 njamba ko bomokile 2000 leka 2000 leki to yako yoka so 2010 changement de mentalité o 2010 cha siko to komi 2010 c'est leki déjà alors ngo ngai a partir na zakine ba jimel ya 600 km na yako mona déjà danger zoya. Alors, à partir de la tique, je suis au conseil de l'impérial suprême, à partir de la macambo, je suis au conseil de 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 macambo. Parce que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Mais je suis un peu plus de temps, malgré ma souffrance. Parce que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Parce que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Alors, si je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, mais je suis supporté parce que je suis un peu plus de temps. Yangon jamba lo baki mama kambona zo sala lelo yangonda akozana ngana kanda me onde eleki akotangisa ngolo susute alo baninga nanga basozele bazoyo kandengo na za pasteur te me na zo sala leta tuli na ndenga bopesinga question le kamboli na koko kopesa na bande kolenga bazana libanda wa kiso siri zana makambebele ba mususu makamboka ya komela masanga makambo ya komela masanga sala kaya pas me mameli masanga zo lana na batere se babotule me ba monte me lobi susa swimbo akokende komela kala masanga. Alors, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Ce qui est un peu de temps, c'est que vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Mais ce qui est un peu de temps, c'est que vous avez un peu de temps. Pour ceux qui ont un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Bon, na makasa njambe pon njamba le kinyonso. Na yoga katango ba pesa ngaba conseil que non ndengo salibo evanda nanu. Meme ba crise evanda nanu. Meme kozanga evanda nanu njambe yemoka yebi. Alors soki ngai. Menga moko ndenge na sabona, sana posa kifale na sala. Na sana posa un jour na bala, na sana posa un jour meme peso ki kobote na bote. Okolia mwa shangote. Bon, talaka ndena zo regete na ba souffrance na zo mene. Na kosonga soko sala erreur wala te. Mais misu na yo quand même mona kato ko iko mona pendo. Bon misu ngana mikolele kina zaki ko mona mena mikolele ndenge basala kangai ba maya nkamba na miso ndenge pe na sokuli mingi na bazinga ba image yonso wana ezo kufa. Ya solo batebele ba landio batebele pe ba holanda yo. To komi presque na suka interview na biso biso to sepeli ya solo to ko feliciter ndeko na biso mususu deja ya mbaki yo nkamba Joe Makozo c'est notre confrère. Na sepeli mingi batebele balandio batebele pe Orlando mukili mobimba likama kindoki batebele bakolobela ngote biso to pesi au courage to féliciter yo to yebiete ya solo mingi bakolobaka ngote ngata kuna kwaki likama ndoki yango no moni na futi tike na musika pona kokuta nayo pona yo kandoki po mbala nanga liboso na mona ndoki mais ndengo zali wana ukomi mutu lokola biso oyesu ndoki te oui. Donc même ngana weko bango lisuchute oui. Na weko pesa ombote. Bon, au pesa ngambote ndenge yo ressemble à penja o sana passe te ko pesa ngambote. Na pesa ngambote na loboko wana oyo e sana. Oui. O ko sala elo kote. Oui. O sa suna force te. Tout que force ça le société. O ko pesa bandeko bazola na biso na émission parce que pela na émission na biso bazoba. O ko pesa bangombote o ko isa bango liloba moko ya suka. Bon, bandeko mbote na biso
vraiment, Nandenge ngai mutu nazolo baba makambo e banki sakabatu me bozo mona ngandire nazolo bakaka basolo eloko nyona penza e pesinga yesengo mpe e pesinga yi makasi nazo wa moye koza lokula bino ndenge bozali parce que ba makambo nazo bimiso soko za na kinsambe makasi te pas possible tengai et puis même kaka na banivo yonso na tambula kabato bazana esprit wana ba mona kangamba la moko ke ah mutu aza muninga na biso Muta za muninga na miso. Melele ne baso monanga na za muninga na biso. Le bakuluka mwa ba monanga fisa te. Yangone na sepli mingi. Nandenge ba pesi nga yiko se. Tena pesa bino mbote. Mbote ba papa. Voilà, tokomi na suka ye miso na biso. Nengi bo mona ki ete toutu ko solana sorcier o ba bengi ndoki. Mbali bo sobo yoka makamba ndoki. Mbali bo sobo mona ndoki. Ani ndima kuloba ki nazali ndoki. Ba ndoki ba wangana. Mema utu ko boma mutu. Musuku ta boma nega de personne. Azo wangana. Me ya boma 165 personnes. Na 165 personnes wana aboma mwasi na ye, aboma bana na ye misatu, aboma baleki na ye, andimi yango. Me lelo abongwani akomi moto na nzambe. Donc moto nyonso komona na nzela pesa yi respect, ko zwa na image wana ya kalate ndenga uti koloba akomi moto na sika. Abandeli via sika, mabe na ye, nzambe ayebi sa longoli yango, bakobanda kotangele masumu na ye, a partir oyo akomi moto na sika. Me nazalaki ngai moko tena na uti koloba na kati ya emission, vraiment a solo na makambo a uti koloba, matea onga na weko teya, to makambo nga na zui awa ya liboso ezali nini ya liboso ezali ete alobi malamu soko ezali mondimi ozali na moli omosanto atando ki ayeko luka ona butu akomona tango mususu moto akomona tango mususu mai akomona tango mususu ebende akomona yote akokape kopusa na pembe na yote neti nga na tuni soko akoki komeka ngai malobi na ngai ke ngai pa na ngai akomona nga ebende na ebende donc yope linga ozala makasi na moli omosanto po ete atando ki ayeko pusa na pembe na yo akokate Eloko ya mibale nga na sepeli nango alobi ete akendaki kotika biloko na ye wana oyo ya bengi nkodia akendaki kotika ngo na eglise Kimbangisi kuna nde pa yebi ete refuge na ye ezali me aboye kokende kotika ngo na mangomba mosusu paske ye na bata mangomba wana bakutanaka na butu voilà eloko ya mibale oyo alobi ezali yango wana nga na sepeli paske alobi ke atambolaka mikili ya ndenge na ndenge eloko ya misatu nga na sepeli nango bandeko bakokangisaka basuki ozali mwana mobali okangisaka suki eloko ya matoyi Bah, style, aux alliés, mon bal, quoi, moi, si, aux alliés, quoi, incarner l'esprit à Lucifer. On a dit, Mathé, on a joué, Banabaso, aux alliés, Bolingi, Balangueta, Bapantalon, Bilokan, Bilokan, Lingomba, Zalikopex, on zoka Lingomba, Zali visionnaire, Alibi, des acquis Macambon, et Macamabé, parce qu'il y a un épais sac à esprit à Bademon, Nakati, en d'autres à Moutou, Tote, Yama, Tolandi, et Malam. Ngana sepeli makambela lobi bo dekotika ngo moko moko pote tozo mayele pote ndoki to kwa kobanga ete me biso to bang sa ndoki tozo na papa mi bale parce que pona ko yakokuta nai a ngana uti musika tozo na matali ndengbo moni ba image ba ngo ba uti ko laksa biso to ali musika me ezali na papa o basala ki biso mediation entre biso nai pote kokuta nai ezala ki difficile me nzamba sali to kuta nai grâce na bino grâce à papa oyo ndengbo ko linga ke biso na bino ba ngo ba ko se présenter ba ko yebisa biso ndengini ba zali ko encadrer papa ozali nani bon Je suis papa Tipelas, Nazali vice-président de la Ijiki na paroisse Yampozo. Vice-président de la paroisse Yampozo. Ya Ijiki. Oui. Bon papa, vous allez nani? Ngai papa, comme ngai papa Nseka, Nazali président ya Bakeng na paroisse Yampozo. Voilà. Naibite naika na mutuna moko. Bino batu bozala naye bozo ko encadrer. Bon moni ndenge ni. Azaka kandoki to azashu ndoki te. Bon en tout cas merci papa c'est ça na maloba. Vraiment papa na biso oyo uta a détailler makamoni surtout. Bana uteki na nkamba yaki biso tozo kwa nkadre yepe, tozo simba ye na makamu ya losambo, azo ya eglise atongo, soare, partout tuke sambi na tukwa toza na ye. Vrema, tozo mona titidi na yeke, vrema, azasu na nzela wana tepe, tozo sala niyo so purvi ala na malongi purvi to ya maepe. Kwa koma mundimi? Kwa koma mundimi. Na ibite papa yopo mona kie, na ibite tozo mona la yende ngeni? En tout cas, ça va. Mingi bako landa, bako lo, bako kritike, mena kosenga na batu nyosu bazo landa. Soko zana problem, esika nyosu eglise kibangise zali kende, loba o zana ngo poete ko kubika. Voilà, nga na sepeli na ye, me loke sali nga mwa mke pasi, na kuti azana situasyon mongo vraiment kritike, nengu binu mwoni forme na ye, azo sufriye. Me tango azala ki ndoki, azala ki na vie bien, azala ki na mbongo, azala ki na bandaka bane ko le sabato. Na mbongo wana ya kodia. Mais quand on a dit que les gens ont souffert, je crois que les gens ont souffert. Oui, ils ont souffert. Même les gens ont souffert. Mais ils ont souffert. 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 Ils ont souffert.
ce qui bat par contre sale sa tata oyo attend un petit rien attend la chemise attend na eloko moko po abanda ko vivre quand même po allons la image on a pas chaza la ki na yango na ibité bari ko contacter bino ndenge ni oui en tout cas ba contacter biso na numéro oyo 089 77 51 434. Vraiment ce ko bengi aussi biso tozala to ya mayo po na papa parce que ndenge papa azoluba vraiment. Donc charge naie to lingagite akene suna famille naie parce que mutabi misibilo kwa boya les 165 personnes ba ko lingaye susuté. Alors biso so do tikie to ko zanga mo pa ya nzambe na biso papa Simon Kimba ki anga moli mosanga. Ya ngwa to so ko encadrer pour vie azonga susuna makambo anati. Donc bande ko news ba busa partout so bolimbo sungaye bo sungiye na numéro to PC 089 77 51 434. Donc vraiment ce beau béni beaucoup soit biso papa pe papa président pe avec Aïchi qui a au PSP de Meroa papa ce baliba sunga na canal na yo faut pas bien ami bon ce baliba sunga ba au PSP ba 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 béni na numéro 0 81 371 06 52 0 81 371 06 52. Voilà merci tout comme na souk émission na biso batamalamu intima mbote osalisa botala mabe wa sala kite me botala ye abandi vi sika mabe musuto miye bakate me musoka miye bi limbisa ndeko za na motema ko salisa to salisa e bozala malamu to kota bango to kota contact na batata o na ba mana ba na ba papa o dozali na bango po to ko sasa ndeko na biso bakimbangise to elina kitira ko salisa me ko salisa ezali ka bakimbangise te bino pe bozali ba non ki maniso bo sepeli o bo moni ke malamu to sungaye alonga na nzela na parce que atei bandoki batika misala ya mabe bakoma na misala ya malamu po batika ko freiner bana ya batu batika ko freiner ba projet ya batu makambo ya ndenge ya li freiner po na nini ki ndoke ezali na tinate alaxi binango azana ona tinate to suki siboye ngai mo mbuna bino Cesar ngina mao na linga bino mingi na ibete bino pe bolinga ngai mingi na pesi bino mbote na zali musika na mboka matadi pa ibozali tikate nkolo o ya sala likolo na se apa mbola bino mabota na bino mobimba na komba tata mwana pe mo ndo sante amen.